Coucou, bonsoir à tout le monde. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir les amis. Bonsoir, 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 Papicho. Bonsoir, bonsoir. Tonton Willy. Bonsoir à toi. Bonsoir, Tonton Willy Kaboula. Bonsoir, bonsoir Lydie. Maluila, bonsoir à toi, bonsoir Marlène Cassandra, la naturelle, bonsoir, bonsoir, Batunyoso, bonsoir Nabino, voilà, j'espère que tout vous a bien, on l'appelle dans un très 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 bien, vous excusez-vous, ils ont moi bien été, hein? Vous voyez, ils ont moi bien été, vous excusez-moi. Donc, voilà. Excusez-moi, parce que nous avons deux Facebook. Voilà. Je partage déjà. Je partage. Je partage. Et puis, dans sa séance, mon sous-sous. Côté mon sous-sous. Pour battre mon sous-sous, en fait. Voilà. Masolo Mboka, tout solola. Voilà. Donc, et bimisi ba journaliste Asika, et bimisi ba chroniqueuse, et bimisi na ba maman balala ki ba papa balala ki, et bimisi ba professeur, soit disant le professeur. Alors le loto solo la mou bande ko balandi. To solo la mou papi tcho. Je démarre. Voilà. A démarré de l'autre côté, comme ça bande ko nous so ba talabiso. Tout ça na bino émission ensemble. Voilà, voilà, voilà. Ça commence. Bandeko, le lona yé lissousou, 100% fati, bouébi, nga la pisa nga déjà position nga, isa yako, yako bombate, yaninite, parce que na vie, nde tozo tamboula, moutou na moutou, il faut pisa la position na yé zali. Na pisa position nga, batou ba yébi, position nga, isa ipa ya, na ou soutenir moi na mboka, na ou soutenir mokonza mboka parce qu'il est congolais. Parce que Azali Congolais, parce que toyebi place à Outa, toyebi ma parent naye, toyebi ma kamounaye, yango le lo bandeko, bon mon aranga, nazo soutenir mon konzamboka. Bandeko balandinga na yal le lo ten internet, le auto solanon bien. Ça fait déjà 11 ans, dans sa émission nanga, ba émission nanga, banda et banda et talamara, si le lot continuera toujours, et puis le projet Moussou Soupé Zoya, Oyope, Tokoïko Tikato, Salamara Moussou Soupé Aminene, Nakata Mboka, parce que comme Mokonza Mboka Sikaya, le Bibande Koba Congolais, Tozonga Mboka Nabiso, Tozonga Mboka, Tokoïko contribuer. Donc, il y a quelque chose, Nakata Mboka Nabiso Marlène Kassama, Obiso Tozan, la prochaine Abiso Tozo Kinde. J'espère que chasse ça bien Marlène. Voilà, il y a moi dans le lot vraiment naïe. Banda natia qui, comment dire, natia qui, message joana, qui n'a pas la live, n'a moni batouba bengi, par rapport à Maserati, batouba lobby, batouba komi, batouba lobby, ba n'importe quoi, ba moussousou, ba lobby, boye bikande, ba congolais, bazaraka. Mais de toute façon, italinga, tinga son abina ou loba, les kamouna ou loba. Et puis, ba moussou, ba loba, isama kambarande, non, tout ça en rate à politique, so ou ebi politique, te vima li banda. Nga na banda be mission nga na expliquer bino lolo ba Martin Sali bazali ba Odombo wana pe bazali parce que lolo so bomoni même so nga na zolo ba bazo répondre te parce que to yebani donc na to banda bitumbango ensemble caméra na ngai ya Dani Bokombe tsunami yango e filma ba combattant émission liboso ba combattant ba sala na kati ya Paris avec Adi Londolé na pointe ezali na caméra na nga donc to banda combat ensemble pour ba tsusu ba benga ki yo ba msou ba okoma ka ba n'importe quoi pour ba critiquer ba finga. Donc yango na ina lo ba donc na yebi makambwana.
kombe umeli kumba tozana na bango naebi Boketchu naebi Esso naebi Martin Sali naebi parce que na monde na sepela na Martin Sali po à chaque fois msu so Sali lo na tie commentaire abi a Dani to uta musika to bandanga masolo na yo to bandanga na yo na ba mama Louise Kadhafi ba méthode Moulinda ba Piero itela donc Nayebi histoire ya combat place mandaki donc tous aki na bateau ya liboso basa la ma solo na kati internet ma solo na kati internet oyo ba banda makambo ba site tout et tout ndenge banda yangwana ba makambo na bino bozo komaso boyebi histoire te il faut botu na histoire parce que histoire ba bosa na rate to kozunga sima to tala ba makambo sou bo comprendre que to yebani na ba combattant wana malin kasanga. Voilà, lelo, tozo solamba ndeko balandi o balanda rabiso partout o balanda dani tsunami ba o balinganga na ba o balinganga te. Ngana o souteni mwana mboka na o souteni mokonza mboka Félix Tshilombo na o souteni mama Denise en 100% na ba action za ko sala na makambu nyoso azali ko sala na zali ko soutenir bango atant ke mopandisango parce que lelo soki bato bazo kota bazo landa biso to lo ba makambu ya lokuta makambu ezanga tina makambu ya koexcité en na kata mboka ezali bien parce que ezan mabe parce que tozana bato yo balandara biso il faut to lo ba makambu nenge ezali tous lo ba makambu na nenga lokuta te to bimisaka ba makambu te ka so ba tinjo po tozana ba toana en na kati na biso parce que to lingi Félix te yango wana il faut to bimisaka kaka ba sija lokuta makambu lokuta to posa na ke makambu o ya malamba za ko sala to tika ngo de côté ezali malamu te eza vraiment mabe lelo na ko répondre Maserati et puis na so na makambu su na za wana te ka po na Maserati bandeko ngana malin kasanga tozara na kin to benga kale ki na biso Maserati to solo la naye to solo la naye to peki sa ye critique eza permis bat ba oloba ono azana droit mututu azana droit biso tozali ngana sala be mission nazara awate pona finga Martin Fayulu même naza mutu ya Félix nazo respecter Martin Fayulu il faut opposition ezana kata mboka na biso. Ce qui opposition est en mboka, te mboka eko tambo la mabe. Il faut opposition ezala pour surveiller makambo yo pouvoir eza ko sala. Peut-être na ba critique ou opposition eko sala côté à pouvoir ba ko mona makambo ndenge ezali. Malenka sangaza wana to suite au solo la na ye, to peki sakaye, to biebi sakaye, batinda ona buzo bate, po oyebi politique te, lelo lelo sko yo soki Martin Fayulu. Azogi po to moni Moïse Katumbi ya salo bien wa kozunga Kinshasa po a soutenir ndeko na ye na pouvoir. Alors soka zongi bino bozala wapi? To mona kombe salama na kati ya mboku bozala kati. To mona ba journaliste baloba bozala kati. To mona tozaka na pouvoir oyo ewuti koleka en fait gouvernement oyo ewuti koleka Marlène Kasanga. Bazalaka ti ba journaliste wana bazalaka kaka soit disant ba chroniqueuse bazalaki Maserati ozalaki wana ozalaki wana ozalaki nani oyo Kabila zalaki mais na mona yote otelema olobela Kabila Félix Tshisekedi a komi na pouvoir il y a que 3 mois a sali 3 mois bobimisele makambo ebele même série wana 12 millions de morts 18 millions de morts batu bazo kufa na beni ba femme violée batu bazaki ebele est-ce que bobane koyo kangote na tuni parce que siko akoti kaka sikoyo azo banda abandi musani ka sikoyo yango wana bokomi kaka bolingi bokoma ba chroniqueuse bolingi bokoma soit disant ba journaliste bobunda kombate bolobe lo kote bozokota par sentiment parce que bande ko ya komba ya mitema mabe oya ba jalousie ba monike chida na bango esi le pa Kabila longwe mwana mboka koti na kata pouvoir ba monike ba kozwa esu mbongo te ba komi ko utiliser bino ba komi ko utiliser yo Maserati ba komi utiliser ba film mususu pona ba fingaka Maserati yo ebi politique te Maserati oya ngam na yamba ona kleboa ngam na lakisa yo musala Maserati c'est moi ngam na lakisa yo musalo koto banda ki chroniqueuse na yo e pananga Maserati je te connais très bien nebi ke ozali mwana moko ya mayele ozali mwana moko ya zara sage oza mwana moko o azan impolite me ba bebi sio ba komisyon impoli ko sala buzz te
ko sala nga na sala musala nga le lobi so ba Marlene bani to sala ba misala nga na sala musala nga na sala besti opo batala nga na sala ba mission même na ex président donc na sala mission na ba gouvernement na presque ba tout presque nyoso na sala besti ko na finga ka non obungi nzela le ki Marlene to so la ramayo obungi nzela balobi sala critique non na likambo ezali mais ko sala critique na bozo bate Maserati toza na braza na braza na ngambo wana parce que za congolaise a braza alors na braza kuna pe mboke za mabe sasunge sozo boma pe mboka kuna lobela pe makamba braza kuna lobela makamba braza ezate to yini bande kuna biso a braza mais mutu na mutu aso kipe na mboka na ye mutu na mutu azwa makambu ya mboka na ye nde za kumona pasi Afrique partout ba président mususu bazana ba mulsa ba tu passe alors ki pena no makamba mboka na yo avant okota na mboka na biso donc ça soit ça pour ma pemboka mboka na mieux divisé par deux ngambo yo ba tu mususu ngambo ba tu mususu il y a des problèmes là-bas aussi alors koyate parce que odombo parce que moi je sais que odombo mutazo tinda yo parce que osolo la na mutu obete la mutu ni solo mutongo ba tinde langa ba capture tinde langa ba nini ke odombo muta pesa ko maluba odombo ayi politique te odombo baya pole baya komba ya basi baya komba ya bashida baya komba ya makambo ebele soko tali ba seven la baona komba lelo eza pasi mingi ye azotinda yo Maserati ozala mobali na yo oyo pe azali camarade na nga akenda ramboka sa makambo na ye mais pourquoi on ngoko tisa en na kati wana lelo peut-être yo ke no nanyo kishasa te ko katisa no braza ok non peut-être braza mais pourquoi oligo kotian de ko naona makamba mabe lelo e msuli kambu boy to moni e msuli kambu salami président kutazane kuna te bande kwa président baza kuna te mama Denise azala kuna te mais kaka bato ya IDPS bato ba soutenir ka mokonza mboka nde ba koluka nde ba koloba nenge nga nazo sala mission bonga na za 100% fati et ça te mokonza mboka mutatindinga mais nazali na droit o so likambu ezali il faut na réagir Li kambuso ki ya pa mama Denise ou ya président Félix, il faut na réagir parce que naza na kati parce que na ko défendre bango. Na o défendre na loyengete, na o défendre na yedi makam na zoloba. Don na yedi makam nga na zoloba. Alors ko sala makam na sentimate parce que okota ki na Congo 10, ale wana batu baze bele ba otala yo, okomi ozwi plaisir, okomi ko finga Maserati. Yo ko finga comme ko finga Hollande car moi moi soit un poli kuna za na Belgique ali yo ko bando finga tu lomboyo Maserati obosani ba éducation a bien obosani ninga zo non comprendre yo te nebite lo ronu nango ko mosala yo nebe lo ronu ko mosala te ozale ki na biso to solo la ki na yo na libanda banda kala Marlene lela est le témoin to solo la na yo to pekisa yo to pesa to bino Paul yo sana muta Martin Fayulu tikana na Martin Fayulu nyo ngo kota oko ma congolaise na biso tikana na Martin Fayulu mais ezate ko finga Maserati ba baby sa image na yo ti ko ya politique to ye kamba mo komike chronique spo bando finga non ko sa te keza esengo non ese sengo to zo baby sa image na yo ozo baby sa cache na yo bazo tinda yo na mabe Ba accord ba signé, wapi accord ango. Yo pendo kanisi ke so ki président signé accord au tiango pe na mir boy. Bozo accord on a signé ki, mais wapi ba preuve. Bozo loko tabiloko na ba internet. Bozo loko tabiloko ya mabe kaka bazo tinde la wazo pesa yo. Po na ki mote mamabe. Po kaka na ki mote mamabe, po ba lingi moko nzamboka te, yango na ba kotisyo na kata buzo ba Maserati. Nga na ebe la ki oboyete, nazo repeta mo ba mna nangangam na la ki seyo nzela ou. O ba mna nangayi, emisyo li boso ya na kile bo wawo ye pananga, to ba mde emisyo to sale emisyo na yo. Maserati na ebi ozali mwana mwana ozaki ozara tre poli, me obungi nzela, o komi ko finga moko nzamboka, komi ko manke respe, nga o finga angate pourquoi. Nga iya ya na yo, benga nga iya ya. Soka likamu yaya na yoki, bongo mokonza mboko azo dirije mboko na biso Kongo. Mukolo na yo, bazo eksito na ba odombo po tinda. Tosa ba preve odombo azo tinda yo, odombo jamais okoma ata militer, okoma ata komanda na kata mboko na Kinshasa. A okoma elogo, tendenga zana, ndemba o kontinu ko finga ba ozaka a bongo. Mwanda ndenga zalyo, to zonga nanu bandeko balandi. Babo sana kakame makambu ibele Marlene Kasanga. Babo sana kebele. Mwanda, oh, biso to yebi, mwanda, wana, to zaba amike, to yoka makambu. Ebe la salaboma batu.
hein, makambo ebele ngwanda na sala na période ibu bobo sanyango donc Kinshasa ngo ekomika Congo ngo ekomika mutunyo so ifo zwa pouvoir na loyenge makambo esame bele wana est-ce que bino pia boka ici ki ngwanda pe na age na komi wana akozwa pouvoir odong bobo tika mite mama be o bozo sala wana ezali ki moté mama be babenga yango ki moté mama be il faut arrêter Félix Tshilombo komi pour na pouvoir kara sikoyo. Marlène dozo komani na omo na kutu musika te. Stan. Marlène. Ah oui. Eza bongo. Eza la rate. Nenge eza wana neti koma ngwanda. Jama ko ozwa pouvoir. Ako ozwa pouvoir te toza na Félix Tshiseke dindenga aza wana. Ako sa la 5 ans abati sou 5 ans aza wana pas wako travaye bien. Ba mousou soupe ba vanda ba 17 ans. Baza ki même pas ba congolais tozu mokonza mboka sika pourquoi to tiki le tante boyeka ko finga boyeka ka ko finga lelo bandeko soki makambo échanger Martin Fayulu le doso ka bi bon na ki omona ndeko na nga Félix Tshisekedi na solo la nane binosko bo esi la parce que bo sala reçu le romsouté ba monsieur Belezali papa Lutumba ki akufi wana bo ko ki ne pe ko zo ba image Bino kaka banda Félix a comment na pouvoir bo komi kaka wana bo sale lo msoute vraiment franchement Maserati o sale lo msoute o vandi noka ozo na station service na yo ale o bandika ko finga Félix ale o donko atinde lo fingo fingi nani a boketcho atinde lo fingo fingi o nini fingo mais non ko fingi sa na we lo kote balo bali kambo soki o lingite loba likam o na lingi boyete nini tout ça tozo mona clair te boy na boy eza te boya ka wana nde pona ko finga eza mabe biso tozalia wa toza pour Félix Tshisekedi me tozo finga batu na binote tozo finga te boyebi politique te Maserati yebi politique te ozo kota na loyenge ya politique ozo kota ba nombre de vie ya batu parce que bazo tala yo tika o finga Félix parce que bazota la yo tika o sala boy et sala marabongo te marchera bongo te politique ezali bongo te botika ko kota makam na loyenge bokolo ba bokolo ba Félix Tshilombo botika na pouvoir mama Denise akozalaka wana bakozalaka ka wana parce que ezali pouvoir onza ba pesi bango 5 ans ba congolais ba voter bango siko problème na bino ezali ni na moment o ya koti siko na na sali makambuti Président Félix a sali kutu kaka eloko oya mkie nanu a sali makambo a minene te. Pourquoi jalousie wana na kati na bino? Pourquoi mite mamabe wana na kati na bino? Lelo ba Martin Sali, bandimi ba kombato oya ma yele toye biba, ba metode moulenda, ba kombata o bandimi Félix Tshilombo. Est-ce que bazali ba zo ba bino boleki ba wana ma yele bino ba odombo na ba bokechu? Hein? Boleki ba wana ma yele, pourquoi pas bo vandi kaka kalme bo bite? Toti kaende kona biso akomi na pouvoir to soutenir ye to tala na makambo ndenge ezali ko kende me bino bozali na en na bino wana trobenga we komi jalousie parce que ezaka kaye pourquoi kaka ye yango bozo pou bozo utiliser Maserati boza ko utiliser Maserati a lo baraneta za mwasi a zo lo bazo lo bazo lo bazo lo bati mou komso a zanga mamba oloba a ebiso a mamba oloba te bo tse mwana batu na erreur er yango yo Azali nae mwana ou akoti na internet sa osa makam nae akenda na gauche droite biso le loto oumeli yango to pesi ba position mwana oumela nga na sira kabila bando benga na kolabo bando benga na kolabo ngai menda ya manga na journal télévisé ya midi na 12h et ya 12h na ya soir ba yambanga na Kinshasa ba yambi ngai bazo tuna ba question ba yambanga na ministre hein Don Nazaki ki na opesa na opposition te position gauche droite teni tout ça er na mboni ke congolais akoti na kati ya pouvoir mwana mboka azwi ki bokonzi yango na lilo na pesi position na nga parce que na yebi mokonza mboka na yebi ke azali motema malambo akosala makambo ebele na kati ya mboka wana me bandeko ata bino bolingi ete les amis boka ni sa kaza congolais bolingi kabila zongo na pouvoir Bon mona kazali congolais boye biye bo pese chance sa sala musa na e pona nini ko finga pona nini fubo utiliser batu pona nini ki mote mama bebo e bino ba congolais jalousie bozana ngo ya makasi boye ezali nini nango hein ezala rate ezo mona penda en pona nini
mbongo bande ko pesa mino boye utiliser et sili yango wana parce que so penda bozo tostota na ngona nenge o ya malunga na ndengo ya malamu makamunde ba chief Félix na Félix va na pouvoir wana ba kongole ba ndimie ezate ke nenge boko menango ko finga bande ko toyo kara sonya ta mutu to yebiko Kabila bo finga e boye bi place a utate a za ekolo mususu a eko dirije mboka si ko yo kongole a zala kata mboka boyo kara ta sonite vraiment te et ça va gâter au bossa la honte et sa jalousie la haine motée ma mabezo salabino congola et na mboka au boye biye boye au carasson au finga batou batou ba finga batou kana loyenge ba batou mité ma mabe maserati bazo koti so en na kati na yo bazo tcho en na kati non ba koutou jamais na kose le mission na yebi sa tcho deja na benga tcho na lobela kiyo to benga na maleka sangato loba mais o eza en bazo koti so maserati yebi politique te Bango de bazana batuli, le nom tchatu mbazana ya Kishasa, ba res kazadi, ba bunda bitumba ba ipo ba eko komponde, ifu ba kene mboka, ba travayara na mboka. Bitumba ya solo ezara sur place. Le nom mokonza mboka la biso kongola ya zui pouvoir. Me ifale ndebo kende bo soutenir ye, so bo mouni ke makambo ezo tambo na malonga te, yango ndebo ko loba te, to kendaki he, to nga ito meka boye na boye, to tala ezati. Me pourquoi? Ezara Martin Fayulu. Ezala Félix, bangonyo soba kongole. Bangonyo soba kongole. Siko yo kanda ya mwoya Félix tu lombuna nini. Asali nini, 3 mois pamba bolingi asala nini. Eloko nini bolingi asala na 3 mois. So bolingi a travaye, bo chaye tranquille. Bo chaye calme. Bo ti kaye a travaye, bo tala non. Même au bout de 2 ans, bo tala la ye. Kaka siko bo kongo bimisa ba kor. Akor an mwonga la gina mwona ba kor wa sinya ki wana. O alobi bo ya salibo e uti wapi. Kara bino mo bo mwona bakora mwo Maralene Kasana. Kara bango. Don biso akora mwoto mwona rate bo bimisa bo beti nini mwo bo. Toza biso nyo so bato internet. Toza biso nyo so na mwoto. To ebi makamunde etambula. Ekoma otambula. Mwoto mwosuto ose elokutu video mwa lokuta. Alobi ka akeza yo. To yebi angoto. Toza biso nyo so na kata mwotilo. Hein? Meto tika mde ki mwote mama beyi. O ezo salama wana peple kongole. Ezali jalousie er bozo telema bomoni akor ngote bomoni lokote boza wana ka pona ko finga yo chilombo ma Maserati respect na mokonzi respect na yaya obenga nga yaya ya daniti lona tongo zo benga ya nga bino arrête obenga nga yaya bomo mukonzi aza kutu mukolo na ngai pona nini bosa la critique te ifo boloba biso to ki pa Martin Fayulu biso to ki pa Martin Fayulu a osa la baba nini ne ba ba tourner azo sala azo tambola tambola tali ye mo kayebe loko azo sala ye mo kayebi makamba azo sala hein azo ke nango na nenge azali muto opposition c'est normal azo sala makambu na ye mais pourquoi bino boza ko finga bato pourquoi Maserati il faut tel mo finga mukonza mboka Maserati education nos yeux en wapi parce que za ki boyete ka internet Maserati po batala yo ozala besoin il faut finga Pour battre la yo, ça a besoin de faire ça la baisse dans le combat mon konzamboka. A ton fini le lobe, dans le lobe, tu lobe, à côté de la carabongo. Maserati, vous avez boit, et là on y échange. Et là on y est commission boy. Bonjour, ben invité, bon ça la mission. Bon karamaka, atena mon konzamboka, bakambese, belè, ko sala na mboka. Bon kene matin à papa Lutumba. Bonjour, ben musicien, moussous, bazalia. Bon tout na bango, bon ça la bango, ma interview. Bon échange, mon konzasika komi. Ide na bino eza nini. Eske brozonga mboka. Bamboshi bazana bazonga su ki chasate. Bazali wana. Ifo ko tunda ko luka basije. Ko kende pa bana mboko bazo sala awa. Bazo sala awa bazaba docteur. To luki ba avoka. To luki ba toye bazako sala awa. O bazana ba metye mwa ya malamu ko tunda bango. Pourquoi pa. Bo ko ke na mboka na biso mo sali kamubwe. Oke na mboka. Eza ko kontribuye na bien na biso na mboka. Eza ko sunga mokonza mboka. Eza mboka na biso. Soko lingi Kongo. Ifo zala bien na Félix Tshilombo. Soko zape na mkongole ya solo. Ifo ko zala bien na mokonza mboka o ya kongole. Bovandi 17 ans na mutamboka mususu. Oye bo finga. Kabila degage. Kabila boye. E biso komba na biso eza ya kabila. Ngana bandaye ko tuna bino bo ketchua yambo. Komanda eso na bandaye ko tuna bino. Le loso ki kabila longwe. Mwana mboka ena pouvoir. Est-ce que combat est aussi là ou bien aussi là? Bon, le baka ba émission ezali. Soki mwana mboka, un Congolais, a komi na kati ya pouvoir,
Congolais a komi mokonzi, makambo eko sila na mboka, komba na biso eko sila. Bolo barango to sa de mission. Lelo Congolais a zui pouvoir. Pourquoi il faut qu'on finga, boko finga mama, boko finga mwasine, boko finga famille, boko finga boy. Est-ce que critique ezaka ko finga na ngina yeba? Critique ezaka ko finga. Maka musu il faut to tala ngo na neye musu, il faut to sa quand même ba professionnel. Bolingi bo sala métier ngo. Bolingi bo koma ba journaliste, so ki ya Martin Failu, bolingi bo sa maka bebele, mais il faut bo yebela moninga malamu. Hein? Il faut ba yeba maka munini o ba ko loba. Boza kala maîtrise nga na mona otete la ba pibia na nyoyo e mama Marthe a fait la mon mission mais azamu ta Martin Failu a teleme lango azamu ta Martin Failu mais teleme liango lobi parce que toza ka même batu toza ba bantu to ke ba na biloba loba to bandi ko finga Félix to kiti na mwasi na e to kiti na mama na e mama na ya salini mama na ya salini yango emission na bine saka ko finga nenga na loba ba tala na ngati Marlène n'y a pas l'obara, on a battu la kete. Donc, si on a tin à rendre, on a la kacha politique. Il faut que finga. Et ça, éducation, ma bé, boza ben poli. Boza ben poli, soto zota la batu, ba mi koloneti ba odombo. Ba mi koloneti ba bo kechu. Bozo yana nini, bozo ko finga. Bo kasa, bozo sa nini. Bozo na ba na éducation, ni bo pe sa ba na minu. Papa finga mo konza mboka. Parce que bana wana ya poto ba koma éveillé ba yebi makambo e ba otuna bango mokonza mboka la bien mokonza mboka tu es qui moi je suis bon o azana nationalité za française et tout moi je suis français et tout bon mokonza mboka la bino d'origine ah non c'est le président Félix Félix amo nanya finga ka papa na yebo ketchwa finga Félix mutu moi tongo tana azo finga yebo ketchwa azo finga e aza président ya mboka tomo na ramen a na kasa ba mboko ba critique ezara ba lobaka ba débat ezali kongola yebi débaté ba ko comprendre bino na ko finga te ce n'est pas que boza wana boye wana bozo finga eyo ti lombo nani tu er mususu na kacha maloba ba neko na kacha maloba na bino boza na likambo moko ya bien oboko loba e ko kipe ko bousculer mokonza mboko ko changer quelque chose mais du fait que boye bi ko lobati du fait que boye bindenge ya kolobela ngote ya ko classer maloba na binote bozo koma na tort bozo koma na haine parce que bo komi ko finga okoza na likambo te to sana ba épreuve ango ba preuve na biso ango yo ale mokonzi asala ki boya sala ki bo adani yo mtozo ko ozokumi sa mokonzi yo mtozo soutenir mokonzi biso to yo ki bo to yo ki bo to yo ki bo est-ce que ça ndenge ni ah pesa na total to solo li mais bino bolingi bongo te bino na sale misyo bo benga ka bo on a bloqué yo yo nani ozo se la nani misyo nga nani moi je suis Dani Bokombe nazangai moi je suis moi nazanga nazana ni nana ni bongo bino boza banani bino bozo finga ke Félix Tshilombo bino boza banani do bozo finga batike la bino tan ponga so na yana ezande na recadre bino nazo se bino na nzela botala bobo boko mabatu bozonga batu bo perdre identité na mino par la haine colère ezana kati na mino la jalousie bo bebi si ba chida na bino ale boye sikoyo po bo finga ka Félix Tshisekedi boye na télé po bo finga ka mokonza mboka parce que bozonga haine parce que bo comprendre que bandimie kongola yambie kongola pesie maboko c'est ça mais Maserati kaka kofi oyawana odongwa pesio maloba boketwa pesio nanya pesio ale baba mipata mitema mabeba zota la finga loba boete deba ifeza naka toko ozo otete la to valia za mutani biso to sala na otete la ba emission nazan ya kishasa to sala rana ya za muta Martin Failu etambo la rabongo ebo ebi politiki tebo tika en oyo ba kombata ba osala rana sila en Ezali susu combatté. Combat contre qui? Combat contre Félix Tshilombo. Il a fait quoi? Il a fait que 3 mois. A commis na pouvoir dans 3 mois. Sali binoni. Oh, parce que ba signé ki ba kor. Wapi ba kor ango. Tozo kende. Tota na makambe ezo leka. Tota na malembe malembe de makambe ezo leka. Bino combat na bino. Ezali contre qui? C'est la jalousie. Bozo yo ke la Félix Tshisekedi zuwa. Ba fi mususu bazo yo ke la mama Denise. Mote mama be. Parce qu'il a commis première dame, les amis, bande kobalandi, pouvoir babota marana yango. Batumusus bazali basala ape ben mission bien batala rabangoti. La jolie de Santos, bonjour ma chérie. Hein?
babota maranango pouvoir mutu mususu azo sa le mission ba kotala yete. C'est ça le problème, mais mutu mususu akotika ka bwanga lo bata bazo tala yekaka. C'est comme ça ezali eloko babota maranango. Boza wana tika pono. To sala ka ba débat, moi je suis d'accord. Na yebisa ki même boketu na yebisi komanda eso baba nani tout ça to za biso nyoso ba congolais. Muto alinga Congo kolega muto azati. Oza Congolais nga pe naza Congolaise. Tant que tu es Congolais, oza nanda kuna yo. Olingi ka kofinga. To sala no ba deba, to yeba. To pesa na ba ide. Boke chou ende konanga. Yo lingi nini. Pourquoi zo kofinga? Ide na weza lini. Ah, nga naza boye na boye boye. Ten manga naza mutu. Oyo nazali ko travaye naza kote ya mukonza mboka. Toko pesa pe rapport. Bango ba zolo babo, ba olo babo. Eza na ba kombata mousousu. Oyo ba zolo babo makamuna. Bango yezo kende kuna. Pourquoi nan buka ya ba kombata o baza kofinga? Il y a des combattants au baza mayele pe bazali. Ba kombata intelligent bazali. Tota la rate ba kombata o bazo ya bazo finga. Ba na ba o bazo tal. Non, pas du tout. Ba combattant ma yele o bazali ba bo réfléchir te. Bikambo ezabo to mon ape ba o sa pe ba débat. Non, parce que ba o pe sa ba argument na bango parce que to zo mon na boe boe na boe. Eza politique eza rando te. C'est la politique. Politique na rando eza nde mousous to zo ya amaga ba politique parce que to za ba congolais parce que to za na souci ya mboka na biso. Yoza na souci, toza na zunga pina na souci. Ezate ke soko ke ofinga kuchi lombo kuna, yondo leki nga na souci. Ngande na na famite na Kongo, yondo za na famite. Eza bongoti. Biso nyon so toza ba toza na souci ya Kongo. To lingi mboka na biso echange, to lingi mboka na biso e bonga, to lingi mboka na biso e zalandenge, ya ba batu mousou pe eza ba na ba frik mousou mboka echangea. Bambo kapeza li bien et o eza bien to lingi nde makamakabwe bongwa. Pino boka esika eto si to vandi 10 ans, 3 ans, 4 ans, mboka zo chanje. Te biso pe to lo bate. Bon mona bata inde pe sinde bate le menarate. So li kambeza li bate le mi. Boka si bat ba o lo bate. Eza bongo te. Bo ti kande ko finga. Bo lo ba. Paske bino bozara wana pona ko finga. Me pona ko lo babo ko lo bate. Paske bo yebi ko sala ba debate. Débat politique boye bien moté boye ko sa ba débaté bozara ba combattant bo banda ki komba na bino bo finga nga la félicité nga Martin Sali na félicité ko combattant neti Martin Sali parce que Martin Sali a sala ba débat au moment na pe zolo ba le no peso ki poste monani ke makambe changer pe na mboka bo ba ko zo ay pa sali a sali pe place mon pe boye parce que azana bagage donc mutunyo so ko maka ayena e ka nga combattant maintenant Moka benginga, allo, yo keba na yo makambozo lobozo kumisa Félix, so an keba non te yu place toza, ganga biyo nan, naza combattant. Mais non, eza grifte, j'en ai rien à foutre, oza combattant, biso nyo to obunde la mboka. O nga naza ko sala, onay, o yon o sala siko, eza pou na obunde la pe mboka. Nazo participe na mboka nanga, oya ko benga nga te po yebisa nga ke yo zo obunde la mboka ko leka nga, non. Oya ko benga nga te naza combattant, combattant komi grif. Combattez comme une griffe. Non. Et ça griffe. Combattez ça griffe. Et ça griffe beaucoup mal parce que je n'ai pas combattu. Et on a oublié la mboka. On a oublié la combattre. Non. Et ça l'a raté bande de combattants. Et ça l'a raté combat na bino. Et comme il y a qui m'ont mama B. Combat na bino. Et comme il y a N. Combat na bino. Bolingi Félix Neti Tshisekedi Tshi. Bolingi ete quel que soit salini bolinga te nyo sa za osa ya malamu bozo mona te balobara to za nini kolinga te ke o soka ata sali loka malamu foto ndimara ah non ndeko nanga na tatu lo bana te mais loka sali za bien atongi loko mwa bien asali loko mwa bien etambola bongo mais bino ata salini nyo so bolinga na bino te bolinga te parce que bo koti na kati ya n parce que bolingi ende te mite mama bende problème ezana bo amite mama be bo komi na n makasi pa Félix Tshisekedi bolingi nde yete ya mwana bo komi na n bongo bo ezala rate n na bino bozo bimiseleka makambukaka ya makambuka ya mabe bozo tala ti ba chemise bozo tala ba detail nyonso bo tala makambu aza ko sala aza ko tambo na ke ba beni akio aza na souci a peuple tozala ki na president o aza ki na kala wana asala makambu o ya zo sala te lidi mu lui la bonsoir asala makambu o ya zo sala te azo tambo na azo mo na peuple na azo mo na population azo mo na ba congolais a proche akio beta beti basket ni tomona ya ngote Azan est semo na katia mbo, azo pesa joa.
Batu babanga ka ba président, oh président kutu boye. Non, président ça simple. Tozu président mo ça simple. To pesa inde ba idée. O lié to fingaka. O lié to lo baba n'importe quoi, to pesa ba idée. To pesa inde makambo a ko sala. To mona président ki a ki na stade, a ye wana latini na zo peta maboko na ba joueur et sala mate. To zala ki nan fer, si ko to komi na president si kabino bolingi soute. Bo moni si ko na omo na congolais vo leo so batye Félix, na Kabila, bo nga bo Kabila zonga. Tellement bo zana en. Bande ko ba congolais wana ba olinga Kabila zonga na pouvoir ki e Félix a zala. Paske, baza mite mama be, paske congolais alingi Félix te. Alingi mo konzambo kate ata salinyoso akolinga ete. Boko mi koloba, o aza muluba, azo tchaka baluba, muluba kotonga mbo kate, muluba kosala boete, muluba, botiki mamba muluba. Ale, boko mi suba kamonsus. Dok bo bando bimisele ka amakamu. Nga naza mungala, na oyebi se mino na oyebi defande mokonzi. Eske nga na muluba? Esa la kate, bo pesa moutu chance. Bo pesa e chance. Maserati, eza nini ango penza. Eza nini ango penza. Soka bongo sa la besika na komba mokondi. Donde bo za ona kaka, donde bo koti kaka, bo koti kaka, mba mo internet kaka. Bo, eh, Félix, akoum neti li pala bino, bo so pesa respect na mikolo ki respect wa ki bantu. Ya ki bantu penda ki neti mwa mobali, ya za wana obina na ko ofinga ete. Grand frère na ko ofinga. Eza ni soute, donde nga komine president, do akoumine moutou pamba. Peut-être bo wanda ou luka e bo sa anibe mission. Bo banda ki ko luka luka Félix bo sa anibe mission. Donc le la komika na pouvoir bo komi moutou mabe. Le la zi pouvoir bo moni e mabe. Mais non, e sa jalousie. Li bo so bo nga ou koupo pou sa nan pembe ni mem ya mou konzambo kate. Li bo so koutou mem ka la kwa sa ki na pouvoir ta sa ki ne lorote. Bo banda ou luka bo sa anibe mission. A la conférence mo bo Hollande. Bo kota koutou te. Le lo Félix Tshisekedi komi na pouvoir. Ale bo monye moutou pamba bo komi kou fingaye. Bo monye moutou pamba. O a yiba pouvoir Martin Fayulu. O a salaboué na Martin Fayulu. O a salaboué. O vérité désir. O nini tout ça. O marche de nini. Marche de nani. O nini tout ça. Ezo simbara ate paske. Ba na Congo ba lingi Félix. Le Congolais ba vota Félix Tshilombo. Aza na pouvoir bo tiki la etan. Congolais boye ba kosala ba débat soi-disant ba journaliste ba chroniqueuse boye ba musala bozo sa bozo déconné makambo nyoso ekoma na état de droit il faut to longola ba ba mususu malenka sanga il faut to longola ba ba mususu état de droit il fait zonga tina ba internet na makambo ebele to changer idéologie parce que boko kosala ba n'importe quoi okoyaka go uti ko lia no fufu na wewe kaka o Tshilombo boy oyo ko lia fufu na o Denis boy o mama Denis boy pourtant même na bo moto boy mama Denis azaki a parke akoma na baba koma na pouvoir boy ngo approcher été boy ngo sola na été nulle part boy ngo le ka ne ka boy mais komi siko ba komi na pouvoir ba komi neti elo ro mo bo bozo ba ngo bo sasa ba ngo bo tsha ba ngo na motala ka bo finga e nyoso bo lingi donc bo vandi na manda na mino bo ko finga bo lo ba n'importe quoi Maserati il faut tika biloko wana Maserati il faut ko tika biloko wana zo sala ba combattant na ba okosa yo Maserati fungula matoyo yo kanga na edi ba combattant ko leka yo. Na yebi ba kombata wana koleka yo, na vanda na bango, na liya na bango, na yebi bango. Na yebi ideologi na bango. Na yebi so, na yebi ba kombata tu koleka yo, na yebi ideologi na bango, na yebi loro nini ba lukaka. Maserati, le yo so ba pesi ba mbongo, ba olio ba lisuti. Yo ko dinda. Oko dinda. Donko tchape junior na makambuana te, ko tchaye na gati rerte. Sala musala na nenge ya bien. Zwa ba invite pe vande, komika internet, e anu so kala, Félix boy, Félix boy, Tshilombo boy, ten, non. Bon sa la pebe mission, bon zo rapa e invite, nga na sa raba live. Nga na sa raba live. Nga na sa raba live, alors so li kambezali nan sa la live. Na sa nan zo rapa pebe invite. Mais exactement que boya na loyenge ou bien ce qui non so boza muta Martin Fayulu botika na Martin Fayulu bozo ba mamba Martin Fayulu boye bi pe Martin Fayulu te boko ta pe bakamka na loyenge bozo ko ta pe ka bakamka na loyenge kaka o Martin Fayulu azara boya ko azara mote mama lamu Martin Fayulu bozo ko ta na nuka na loyenge ka makamka po boko ta na loyenge ezala rate o ezama ka ba so ko za kongole ko bundela mboka
Oza Congolais obundi la mboka. Na ndenge na yo ke obundi la mboka na ndenga bien. Oya pe na loyenge te na kata internet olo baba n'importe quoi. Olo baso ki nini. O o finga non ezala raté Maserati tika biloko zo sala wana ezama be bazo tcha on erreur to mona ba combattant mususu ba bimi boy o boy na boy ba bimi ko baba n'importe quoi to mona bango pete ya buna komba ba bimi ka po na Fati ba bimi ka po ba finga Félix bolingi ko yeba na sima chilombo bino nyoso bokomi kaka o Félix o Félix bokomi kana Félix ezama be za bien te. Et puis, on a un sac à la politique, on a un sac à jeter. On a un sac à Félix, on a un sac à Mboka. Tout ça est sérieux. Donc, ils ont un bouteille pour toi, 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 pour toi. Les lots, quel que soit l'ikambo, quel que soit accord au bino bolobaka, ce qui n'est qu'on a bino m'tazo qui pouvoir bozara si malae. Borosa si malae, so ba fingi et puis borote de ma boloba. Boko loba. Boko loba kaka. Exacte boko ma bozora ba be boko mika na intérêt bozora ba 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 bez na si ma Félix, na si ma maman Denise, na si ma pouvoir. Boko ti sa rama kambo. O akokoufa nana kotika. Yo kotika na nambo, na mokilio. Eza ma bebo tika mitema ma be wane komi en. Politik basala anguna ko fingate. Politik basala anguna ko loba. Naza bezo ya deba na bino ba kombata. To sa ya deba to vandi to pesa ba argument o lobi boy o lobi boy. To sa li ba deba to sa ba kongolet entre biso. To sa li ba deba to tika bisale la wana bozo sa bozo finga. Bo finga kabila vanda na pouvoir. Ap 5 ans, azui 10 ans, 15 ans. Ale baki si 17 ans. Des ans de sous, c'est comme il dit, c'est un vanda, à l'ongwa, et moutou, et pour le toka, moutou, et pour l'ongwa, et moi, na Congo, mon mobile, y a solo, solo, oh, y a pouvoir, à l'ongwa, li Kabila, ezali, Félix Tshisekedi, to bete la, ma boko, to bete la, ma boko, oto, sa, yaki, na moukonjou, a mboko, a mounsi, batou, passi, mais le Félix, a pouvoir, to bete la, ma boko, to félicité, Congola, comme il a pouvoir, Congola, zuibo, kondi. To félicité combien de temps ya Gabi Tshibasu bonsoir combien de temps au tovani na passe combien de temps tovani na souffrance bon pesa félicité temps hein bon pesa un temps bon lingi été na nenge ni po muto oyebino yeto lingi tendeni o lingi tendeni obite ngana osepela na boite oui mais on a yine oyine pourquoi muto akotini kasiko bo solo la pété na vie na yi bo solo la te boza ba camarade te bo ebana te bo lia place bon côté et le côté boye ka ona yina o yina na sens ni non te ba makam to sa internet e ko sa bisote internet e ko sa bisote mingi ba zo finga na ba hotel mala felicite mingi ba o finga na ba hotel mala mama Denise te to tika bilobe ya to sa internet e zati ka ne ke koma bo bino ba kongole bo bebi sa internet ka pona o finga na ba ekol musu e za raboete. Na ba ekolo mususu ezaka boete boyaka kaka pa bofingi boyaka pa bofingi ezo la kisa education ya mabe Toto Willy bonsoir ezo la kisa education ya mabe obouta nango ezo la kisa identité na bino ezo la kisa ke boye bi ba debate boye bi loko bolingi te bo komi na jalousie na zo répéter le bino ba kombata tozana président ya congolais o azana besoin sa la debat. To koutani to sali deba. Internet ko sa batoute. Ba niveau peke se ni to ye ba ni to uta ba Afrique. To za biso nyo so nenye morote. To za biso nyo so nenye morote. Boko ya rana te ka bo finga ka Félix R. Nyoso. Boko ya rana te bo finga ka mama Denise R. Nyoso. To za na respect. Baza mukonza mboka. To respecte mukonza mboka. So li kambo ezali to ko olo ba ona nenge ya respect. Na nenga respect ko ko lobango to ya awate après to lobby to eka mbambo to mandi ko finga to lobby nga neti na ya eh Martin Fayulu boy pour ka na lingite pour na za mutabia nani ton non na désolé na ko ya ate pour na finga Martin Fayulu na zo respecter Martin Fayulu na zo respecter makambo na nyo za ko sala azana droit na ya ko sala makambo na za ko sala me nga na za wana te pour na ya ko finga eh. Nazan la te pona yo do baba n'importe quoi sur yé. A yébi o aza ko sala. Alors Félix a sali 3 mois na pouvoir botique la etan. Botique la etan a sa makambo. So bo moni ni mwa yé ta zo sa makambo a babé. Ne bo tele mi bo lobi. Pourquoi tu motè mama bé? Pourquoi jalousie? Pourquoi haine? O men non.
Boke tu vendi na Belgique kuno vendi o vendi o sali makambo be oji oji mbanda ko sali komo na ngoni ni Suède Suède nini tuso yo komi kombata après ki kombango ale Kabila dégage Kabila ki to komi na pouvoir ya mogo ya moko zamboka za congolais bozo finge li susu ate bo ami te mama be nga ba désolé bo ami te mama be politique etambo dans la mafinga te etambo dans la ba critique etambo dans l'opposition et fait ça là ezako finga te ki motema mamabe muto bo vanda ne bo sa ni marche muto bo solo la naye muto bo za rene bien bo comment va faciliter ko finga batu faciliter ko finga batu ezo la ki sa éducation place bo uta ezo la ki sa éducation o bozo pesa bana bino ezo la ki sa yango hein muto bo konza mboka za mukono yo zo ya bo chilombo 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 za baleki Chilombo wana zaba leki. Ako obo tape yo. Hein? Ozo ya kula. So bomo na ba na ete. Bomo na fami na ete. Hmm? Ozo ya pe internet. Chilombo yo. Yo. Mais non. Attends. Attends. Oh. Oh. Internet kaka. Internet kaka. Me baby si batu. Internet kaka kaka boye. Kaka o ki kombata. E koma griffe. Moi je suis kombata. Ki kombata. Kombata na yo so ba tunyo pendant kombana ezani ba vandi sio boke yeb sa kombana ezabu ezabu ebo olingini na lingi to sabu esili ba sola kakaka les amis le lo ba martin sali ba komo solula ba méthode moulenda ba komo solula ba kombato to zo mona so ba zo solo ba pacheli bikobi ba sala ba komba ba lisien ngando ba bunda ba sala ki komba pe ya makasi Lelo ba komi ko solo ba comprendre que Congolais du pouvoir to soutenir nde ko na biso. To za la simande ko na biso to pesa e ba idée. So to moni ke makambo za ka mbilinga mbilinga nde to benda ni mais le temps o za na pouvoir to soutenir rien. Bino siko boleki ba mona ni. Boleki ba ona ki Congolais ou bien ki komba. Ba nde ko ba tali ke ba bino to soutenir rien. Ba Martin Sali ba sa ba marche belé. Marche belé o esa mala Paris. Eza Martin Sali ndi mtamado organiser ngo tonton Willy. Eza Martin Salim to mandor organiser ba kombana a okina na préfecture na Blandine ba kebo ba sali bo to mona ba ngol ba Martin Salim mandor sa isango ba kombata musu ba za ba onka ba kombata Facebook ba kombata sima ba yara na mongo sima ba komba ya basi ba eko dunga basi ba eko zo ba base ba commander na ba base ba zo linga ko bi internet te Maserati ba otcha on erreur moi je te dis na ebi ba kombata to bandana bango tuna bango To bandala bango na ebi idéologie na bango na ebi bango très bien. Nde baza wana na yebi bango. Bazo tsayo na erreur. Bazo koti sa opena na libulu Maserati. Bima na libulu wana. Sala critique na yo na nenge na yo zo mwona mkambuso ezo tambula te. Tu libre. Yako sala critique no na nenge ya malunga. Na nenge ya bien. Me na nenge ya ko finga ke o sala neti. Ozo finga mkonza mboko yo lobele esimba te. Esimbate Maserati, esimbata mukete. Oyo ngo sala na esimbate. No ebiso Maserati esimbata mukete saki, sala critique non na ndenga bien zonga mutu. Kolanda batu lati ba vivre na mbongo, ba kombata ba lingi kombe si la te parce que bazan a besoin visibilité. Bazan a besoin ba yebana. Bazan a besoin te ba ba mona ba ngol soutenir za rake. O batu mususu bazan wana ba lingi ba mona na ba o mikolo to mona ba ngote ba lingi ne tele. Balingi ba saka bes, balingi ba finga po ba mona naka. Balingi ba mona ka bango kaka, balingi te ke ba oko ba na motema ba oko comprendre ke ba yebi ke mboka échangé, ba yebi ke pouvoir ya sikizali. Ba yebi ke mokonza mboka sikazali, me balingi na bango ndete. Balingi ba tika laka na bes na bango, balingi ba mona ka bango kaka, nga boke tu na finga ka, nga komanda eso ya finga ka. Komanda eso marambolo ben na nga kutu mwena lo bango arate eh. Meto yebani. Mambolo ba ina kutu mwena lumo yeza eza arte. Oeza magamba kumba politi to banda to yebani. To yebani bien. Boketu to yebani odombo to yebani. To yebani ba mususu laba oyaya. Ni biso na bino. Ngana bino. Men moral. Don to yebani. En olo babo na tema ina muno. Nga te ponga na luba mambolo kutate son na ye. Na luba mamba solo. Na luba mamba solo. Don Maserati, zonga mutu nga yi na ebi nga na kotiso na kati, o yabo na internet na bana emisyon nga na kadra o ebi bien. Na ba journaliste, so ba tu nga neti ba kronikyes, to nga ba kronikyes. En tout cas, o yaza, ya mwa malam na loba toujou Maserati, na Ingrid Kabum. Ba fio ba yana ideologie bien internet. Maserati,
na Ingrid Kabum. Mais le bon indi la parce que olingi kaka bat batala yo. Parce que olingo ko sa no maga mousousou. Oko yamba na yo yambi Martin Fayulu. Azam président abino. Oko yamba na yo yambi Muzitu. Oa yiba mbongo ebele na gaza komo. Voler a yiba mbongo ebele Muzitu. Nga pena na zote mande makamba Muzitu. Wana parce que Muzitu azo tcha Martin Fayulu na erreur. Martin Fayulu soki le peut-être à 8 ans pour la musique, toi tiens, ma poids se mêler. Parce que à travers le gouvernement en place, Martin Fayulu, musique, toi sens, ma qui la peuple congolais na kati. Bon, le bel rappel ma kambouana, les amis, bon, le bapé ma kambouana, le lobozo linga karake, nani, Martin Fayulu comme président. Oui, Martin Fayulu a sa ma beau repépé, mais à sa le loroté, toi ebi Martin Fayulu se venae, ya musique, tu peux te ebi se venae, musique, tu aïba. Muzitu aboma, muzitu asama bele na kati ya mboka na a participant na mabekambo bele na kati ya Congo na. Pourquoi bozolongola e pembe na Martin Fayulu te? Azo bebi sa image ya Martin Fayulu. Auta na kati ya opoya ya pouvoir oyo ya mabe oya makila. Pouvoir wa makila, pouvoir wa baboma batu. Muzitu azaki na kati wana. Tolongola Martin Fayulu batu. Oh nini tout ça non azana ile côté toi bien na makamba mabete toi bien kan hotel na ende azara na ya député national toi bien na ndenge wana alors sikoyo muzitu sevenza ya kobeba na kata Kongo ya kobeba ko salise batu afuta ka batu te aiba batu azo ba pourcentage ya ba pétrole na Angola asana mambebele baboma batu et tout a participant na président oyo ya ka oyo makila oyo 18 millions de morts ba mama ba violer bango ba sali makambu mais il était là azaki na kati wana mais to changer quand même idéologie ba ta sikapé ba yati Martin Fayulu a travaillé te ba ba tika ya travaillé sera au travail na ndenge na opposition sali makasi 5 ans ou 10 ans après comme il a pouvoir oui mais si koyo pourquoi muzito ya boma se boba boma la sama rambebele botiki e ka na kati o bolinga travailler na Martin Fayulu bo benga na epe na Martin Fayulu hein bo benga na ye bino bo bozo bo ya Félix Tshilombo o kuta ibate maboko pembe asala te logote hein asala na ye logote bozo bo ya ye me bozo kumisa mutu o ya zali pene pene na muzitu très dangereux élément mabe muzitu za na kati wana élément mabe amzuye ka zo porter le Martin Fayulu poisse ndenga za wana bino bozotika eboloba na epe boloba na yazala ozotambwa na eboloba na e azala yemuka sa makamu na e eh ben oui c'est ça. Ya mwana lelo kaka na ingai na lobi na makambu. Wana pasi nga za mwuto sala live air nyo sote. Nga na za wana 100% fachi. Na bimisa identite na nga. Na zali wana soli kambrezali na oloba. Maserati zonga mutu. To suwana yo. To yeba ni bandakala. Oya na maboko na nga. Na nkadra yo. Na kati ya masolo oya kupanza sango. Uko oke no musika na ideoloji na yo na makambu na yo. Me bima na mando bazo tia yo wana. Ce qu'on a besoin, on a la critique. Hein? Ça l'ango autrement. Ça l'ango na nenge ya malunga. Ça l'ango na nenge oya bien o ke moutounyo sa kosa la critique. To sa la rate ki critique au finga kaka non. Non, o zupe moutoumoua IDPS, o zupe moutoumoua ya, ya Martin Fayulu, o vandi si bango, sali si bango, mission, sali ba analyse politique. Oye ba makamu nini oza o loba. Ogoya wana tika ovandi enana salibwe batinde le photo mo e comme ça embrouillé yo mo sa makambo comme embrouillé pour rien o comme embrouillé pour rien et ça a raté o comme ka embrouillé bando sa makambo ko ebité politique etambolaka bomote politique etambolaka na makambo yo ya malonga na makambo yo ya bien ya mabarguma bien. Politique est en barrant de tes politiques bas soldats, on a nengé ou ya malonga. Martin Fayulu, aza moutonga na respectera mingi, ope na yebi personnellement. Na yebi Martin Fayulu, na yebi sabino ke, na yebi kamarade ba personnalité. Na yebi Martin Fayulu, na solo la Martin Fayulu, me banda tozo pouvoir tozo sola soute parce que magambwe koma. Na yebi bande ko na yebi famille na ye. Na respecte ka epi na ko respecte toujours.
Mais bino, bozoko ta sentiment ka pour bata la bino. Bozoko ta sentiment ka pour bata la bino ka en internet. Bokomi ka ko finga nani mokonza mboka ka pour bata la bino. Nani olo ba tete bona na bino tete la ta zo tsalo yengi na makambo tete la oto so ma ba politique, soyons sérieux. Donc oto so ma ba politique. Bola na bino yete. Problème za on eza yango wana. Yangwana na ingana loba na bino lelo makambo yo eza koleka makambo tozo mona to lingi to solola boza a besoin débat to sololi eloko bo lingi nini to solola nini to sala boye to sala boye to kende na ngondenge nini to kende ndenge nini debeza la neni toza biso nyoso ba kongole toza ba kongole biso nyoso to lingi mboka toza na président moko Félix Tshisekedi to pesa e maboko to tambo ane longo yiget, to za anaye la joli, même bolingi ete, me bo soutenir ye, to pesa etan, il a fait que 3 mois na repetango a chaque fois. Asalika a 3 mois, eza 3 ans te, to ti ki la etan a travaye. To ti ki la etan a travaye, to za na respect. Batu nyo so baza o benga pou la makamba. Ah, Maserati fo mi boyende ni. Eh, batu ba o moun. Ba o lobo komi boyende ni. Paske ba moun akaw boyete. Maserati o komi trol di kolo Maserati kita. Kita un peu na se. O komi trol di kolo lo kwa. So ki o pasa ki ngoz a president. So ki ngoz a ministre. Sko e rate. Te. Maserati kita. O sa la non be miso pa politik te. O yamba ba politisyen te enini. Tout sa. O so mata tro. O so mata tro Maserati. Ozo mata trop kita un peu kita kita nan parce que ozo mata trop na kata politique Maserati ozo mata trop politicien ni yo yamba politicien ni yo yamba ezaka to tikanga na ba live te tozo akaba invité na ba plateau o tamboli na micro o kien na plateau ozu invité o vandisier bosololi makamba mboka bosololi ezate ka to sa raka ba live ndem te baby sur internet mutu nyo sa kon ko sa ba n'importe quoi parce qu'a zan anda kuna e a ti live mutu tu a komi ko sa ba bêtise parce qu'a zan anda kuna e a ti live Maserati kita kita ozo mata trop le ko sa politique pendant 5 ans ou 10 ans su ko epe si okanda ce qui par rapport te non na ko ganga kon ko ganga Maserati ozara boete internet ko sa ote ozara boete Maserati. Hein? Osa ki mutu mwa calme sa émission na calme sa ba nino wa siko ba invité parce que comme ka na ka ba live zura ba invité zongela ba idéologie no zara nango er wano bandara er oyeke pa na na pesa o idéologie zongela ngonde ezala ki ezate ka idéologie ya ko finga no ya ko finga Félix no odiembe la kaka et pas Félix Tshilombo no ato lobi ata bolobi bo ata bolobi il est le président mokonzara moko na Congo za Félix Tshilombo. Et à côté, il y a toujours un pouvoir. À côté, il y a un pouvoir, mais biso pe batunaye, biso pe ba poche naye, biso pe ba ndeko naye, biso pe ba congolais, parce que tous les biso nous sont famille, tu retiques rapide kaka bo sakanara naye pika bon. Bo finga ka pika bon ici mbati Maserati mati trop. Petit zonga kita. Zonga pena na sip na kita penza ke. Wobi ba oko sanganga na ebiso na ebi ba kombatan ko likayo. Na ebi ideoloji na bango na zana, na bango na lia, na bango na vanda na bango. Na ebi bango ko likayo, epi o yebi yango très bien. Epi nga na ebi yo ko lika bango. Oza bongo te ba imba bebi sa yo. Ba inga ba tia ba koti so en, ba imba tia one loro mwa mabe zonga mtu. Zonga mtu, don kita penda po okomi na ngopi la, kanda mo okomi na one tina Félix, neta sala oli kambu mo roboe, et na omo na osu normal te. Position kome li na omo na osu normal te. On m'a dit trop. Et comme il y a un candidat, le quoi, aux acquis dans la politique, le quoi, aime sous ton la vie, il y a pouvoir, a eu pouvoir, et puis si au candidat, comment on m'a dit, Zana si, Maserati, Zonga si. Zonga si, Kita. Ou alors, on finit à chef de l'État. Juif noir, bonsoir, Bonikin. Ou alors, on finit à chef de l'État. C'est le président de la République. Président à tous les Congolais, soyez aux Congolais, na biso. Président na yo aza Félix Tshilombo. Président na yo place aux alliés aza Félix Tshisekedi. C'est lui le président. Yen aza président mboko na biso. Aza Congolais, aza ba ndeko na aza ba famille na ye. Boti ba kosa makambo ni te, wana wo eleka ki aza ki étranger to ebi famille na ye te. Okuta peut-être na ndeko na poto te. Mais Félix o tambola okuta na ndeko na ye. Merci beaucoup.
Autant mon okuta na ba ndeko na ba cousin ba cousine ba nani ba fanati parce qu'aza congolais aza mwana kin sans kinoa aza mwana belgique aza mwana poto ebi idéologie oui a ebi idéologie donc pour qu'il pendant qu'au finga na bo finga pour aza na batu na on est là tout ça la ba critique mais to finga tenga na ko se permettre de un jour qu'au finga Martin Fayulu impossible. Sur les cambozaïs, tout ça critique. Maintenant, on permet, je peux pas me permettre na ya bona finga Martin Fayulu. Et si mbate, na ya na musalo ote pour na finga. Na ya na internet ote na sala 11 ans na ba relation na zoa, na ya na ote pour na finga. Pour son abandon finga na ngana zo ba relation anate. Son abandon finga na ngana kuna approche mon kozamboka te. Sori na zara muta finga na ngana approche maman Denise te. Na ngana sou la pina maman Denise te, la première dame de la République. Nengana sola na ete. Yangwana, toye ba maramto sala plus tard. Oye na internet pou na ou sala emission, toye ba ralobi, to ta la rate lilo. Oui, 5 ans après, peut-être il va partir. Peut-être Félix a ozalate. Et après, c'est venu e komande eni. Et après, ozalane ni na katia media. Et après, parce que ok, neka Kabila vandi 17 ans souka souka kei. Kabila vandi 17 ans souka souka a kei. Si quoi yo zo continue car après era okende combien aussi la yo aussi la té musala na yo aussi la té par relation ni nous zo après voilà yango lolo na ngana lobe la Maserati na ngana lobe pe ba peuple congolais totika un président za moko azali congolais c'est un congolais j'arrive juif noir boni ki chasse nga na zoya na oya là bientôt là j'arrive. Donc, voilà, c'est un peu ça. Tout tika un président Zamoko. Président Abisso Azali Félix Tshisekedi. Oyo to yebi papa na mama na zo répéter les bino peuple congolais. Oyo to yebi sans kinoa azamwa na Belgique. To yebi to fanda na to mela na ye. Toza la quand même na kilomo be ofinga ye. Toza quand même na kimote mama lamu. Toza biso nyonso ba congolais, toza bana mboka, to tsande maboko pona ko travailler ensemble. To tsande maboko ne toza la biso nyonso, to tsai maboko pa kende liboso, to tika ki motema mabe ya bakombata, to tika motema mabe ya mutu mo avai na ndako nae, to tika ki motema mabe ya batabandundu. O pangi azuite te. Oza pangi oko oza mutaba ndundu. Lingande kona yomuluba. Lingande kona mungala. Makambu waba enu waneza mambakala. To lingana kabiso na biso. To kuma obota. Mukongo muluba to boti. O nani tusa toza biso nyo so fami. Toza ba kongole. Toza fami to tika. O muluba anazana pouvoir te. Kongole ne mta zana pouvoir. Oui, azana pouvoir san kongole. Aza moulubate, aza kongole. Toti kamaramba bebe kolo toza kucha. Mokonzi ya mboka aza li fachi. Mokonzi na biso ya mboka. Aza Félix Tshilombo. Tshisekedi. Pendant 5 ans. Toza la serie, aza li 5 ans. Mais tellement ko travaye ma kazi. A ko travaye ma lam pou na peuple na e. Toro mona ki bino mou bo kouma wa fanatik. Bo sepe la pe bo tosa. Oui, boto sa parce que à cause de la carawana boto sa penza. Tout le monde a un président te aya. Le président pena outi voyage aye pa le ki ne biso no stole ka so pe yo pe vol na bino kita ki wana bino ba kon ba passager no so ba kitara. La simplicité. Président na biso aza simple. Président na bino Félix Tshilombo, il est simple. Toti kande ko finga. Totika kofinga, toza la batu, to soutenir. O moni mabe, akoto to moni biente. O luki bato yo bazo salapo na mokonzamboka. O luki bandeko yo yebi. Paske Félix asana bandeko binu bo yebi. Akoto to moni malongate. A obini pe na tele o sale misyon na o, na sepelite bo na bo tout ça. Me oza anate pou na finga. Voilà, bonne soirée à tout le monde. J'espère que boulandinga, mokongo mouluba mongala. Toza bisounyoso bandeko. Partout aux Ali, na katia diaspora. Oza na Congo Brazzaville, oza Congolais, oza na Angola, partout aux Ali, président na Bino, président na Nga, président na Bisso, Azali, Félix Antoine Tshilombo. Moi na papa Tshisekedi au Bisso Touyebi. Moi sinaye, la première dame, Mama Denise Tshilombo.
oyo to yebi to soutenir mama Denis surtout biso ba mama to tchai maboko na makambo azai ko ninga sala pona mboka pona basi pona bana o baba autisme pona basio ba ba sa ba entreprise basio ba liba to ngamboka basio ba ba kende liboso to soutenir mama Denis na makambo azai ko sala o lié o to za enfermé en ekota biso ki monte mama be kota biso to banda ko fingana n'importe quoi, ils ont malongaté, ils ont bien été. Bonne soirée, je vous laisse. À très bientôt. Sur le camusu, ils allient. Nous on va sous comme ça, tout sous là. Bande de gens à combattant, beaux on va battu, beaux à vraiment battu, botica. Et nous beaux à l'ango, chida na vie de Cécile, Félix ça ça mon amour, beaux ou ta haine rote. À ta bouffine, yoba et la bien bon. On est à qui période ya kuna. Ah ouais, tous en a congolais. Félix n'est congolais. Félix n'est pas un bon abozo et l'autre côté parce que tout le monde est au bon sambouka. Donc, ma baisse n'a bien ici. Merci beaucoup. À bientôt.